Tala, totikaka komona makambo oyo tozomona awa. Tochanger ba vision na biso. Changer ba vision. Tika komona ba biloko ozomona. Mais maintenant, toi, qu'est-ce que tu as fait? Tu as tué combien de personnes pour que la pauvreté ne puisse pas quitter ta vie? Regarde les exploits de Caïn. Tala makambo Kaini asalaki. Maladie wana nyonso wana bozomona eza kaka conséquence ya pauvreté. Yesu amikomisaki mobola mpo na Pour qu'il soit écouté parmi les pauvres. Moko toyekola kopesa dîme. Mutu moko te aza Melchisedek na ministère. Yesu azalaki Nzambe mais aluki a fabriquer papa. A papa adoptif kombo ne Joseph. Prospérité eza oyo ozokanisa te. Prospérité na langue hébraïque eza tsaulak. Tsaulak elakisi eloko nazolakisa sikoyo. Papa mosala, eloko nazolakisa sikoyo. Nayebi te ndenge akoloba ngo, mais bino moko bomona. Yango nde bino bobengaka prospérité, boyebaka te. Mais prospérité eza eloko. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babengana makomi Jésus. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. I, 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 i. Sakati! Sakati! On y va! Ah! Sala boye, sala boye! Assis sur son trône. Sala boye! On y va! Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Son trône. Yesu aza ya kofanda. On y va! Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa ye. Nazomona te, tika Yesu afandi, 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 afandi. Merci Jésus, merci Jésus. Assis sur son trône. Afandi, afandi. Sala boye, sala boye, sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela, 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 katela. Kaka, kaka. Yambalo ya ta baministre bakokata. Nazoloba, katela ye losako, katela ye losako, katela, katela, katela. Nazomono te, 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 te. Nazomono te, nazomono te, nazomono te. Sala ngo boye, dose, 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 dose. Tolobi ya tour oyo, yoka. Merci. Tolobi boye, ya mbala oyo, ata baministre bakokata, ata bagénéraux bakosala nini, nalobi ata baministre bakosala nini, Losako mokonzi. Ata baprésident. Losako mokonzi. On y va. Bina na yo. Katela ye, toke, on y va. Genèse 4, 17 to. Caïn, Nana Caïn. azwi atanga Genèse 4, 17. Il bâtit ensuite une ville. Et il donna à cette ville le nom. Enoch. Enoch. Alléluia. Amen. Il bâtit ensuite une ville. Babandi balobi Kaini azwaki mwasi aboti mwana nkombo Enoch. Regarde Nsima na yango atongi na engumba apesi ye Regarde les exploits de Caïn. Tala makambo Kaini asalaki. Vagabond. Vagabond, biyenga ye. Vous n'avez jamais prêché le côté positif de Caïn. Voilà le côté positif de Caïn. Côté positif de Caïn. Mais maintenant, toi, qu'est-ce que tu as fait? Tu as tué combien de personnes pour que la pauvreté ne puisse pas quitter ta vie? Natuna yo, osala nde nini na bomoi na yo? Oboma bato boni mpo ete kimobola elongwa te na bomoi na yo? Dieu, Isaac a béni Jacob. Isaac Non, j'ai dit, apambolaki. Isaac a béni Jacob. Isaac apamboli Yakobo. Il a béni Jacob. Apamboli Yakobo. Esau est venu. Papa, bénis-moi. Saül mpe alobi papa pambola mpe ngai. Esau. Esau aye. Mais le papa dit, qui es-tu? Atuni yo yo Mais lisusu. c'est moi ton fils aîné. Alobi ngai mwana no ya liboso. Esau, Mpe Esau. bénis-moi. Pambola Dis ngai. non, j'ai déjà béni ton frère. Abi ngai nasi napamboli. Je n'ai rien à te donner. Naza ta na eloko ya kopesa. Rien à te donner. Naza na eloko ya Mais kopesa. ce que je vais faire, Kasi oyo na osala. je vais juste te conseiller. Nalingi napesa toli. Tu vivras de ton épée. Yo kobika na mopanga na yo. Esau est devenu plus riche que Jacob. Mpe tala Esau ake kokoma bozwi koleka Yakobo. Il n'a pas reçu la bénédiction, mais il a reçu le conseil. Ye azwaki lipamboli te, azwaki nde toli. Jacob croyait qu'Esau est dans la pauvreté. Yakobo azokanisa ete ndeko na ngai Esau kuna aza na kati na. Il voulait le corrompre Alingaki awa ya en lui présentant des biens. Na ya kopesa ye mwa makasi. Esau dit, je suis dans l'abondance. Yebisa alobi te, nga nazomi kati na mofulu. Et 20 ans que tu es allé souffrir là-bas. 20 ans nyonso oti konyokwama. Moi, je suis resté ici. Nga natikali awa. Je n'étais pas béni, mais j'ai utilisé le conseil de papa. Nasalelaki conseil ya papa mpe nakomi mozwi. D'où vient la pauvreté? Wapi nde mobole euti? Le grand problème. Likambo ya monene. Mzee Gédéon. Mzee Gédéon. Jésus est venu guérir la pauvreté. Yesu ayaki nde kobikisa mobola. Ba maladie wana nyonso wana bozomona eza kaka conséquence ya pauvreté. C'est point fini. Batie lipotu nsima batemi. Vous savez pourquoi la pauvreté? Mpona nini kimobola? Voici la réponse. Yoka eyano. C'est l'injustice, c'est de l'injustice. Euti na kozanga bosembo. De ce monde. Ya mokili oyo. Injustice. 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 Kozanga bosembo. C'est ce qui a produit la pauvreté. Yango nde eboti kimobola. Écoute bien aimé. Yoka molinga. Nous souffrons pourquoi? Tozonyokama mpona nini? Parce qu'il y a quelqu'un qui a 90 milliards dans le compte bancaire, ça ne fait rien. Eza na moto aza 90 milliards na compte bancaire, eza mpe eloko te, evandi nango. Mosusu kotanga bato baza na bambongo, n'est-ce pas? Mosusu aza na 300 milliards. Eza l'État te, ya ye moko. Mais quelque part motu moko azozanga même $1, même centime ya dollar. Mais eza na motu moko aza na 300 milliards. Na Congo eza na bato mosusu si bakomi na ba 20 milliards de dollars. Esala lelo te. Et Jésus est venu mettre fin à cette injustice. Mpe Yesu aye nde kosukisa makambo oyo. C'est pour cela qu'il commence à la pauvreté. Nde ntina nango abandi nano kosimba. Je prie le Seigneur. Nazosambela. Moi j'ai grandi dans la pauvreté ici à Ngaba. Nga nakoli kati na mobola ya boye na Ngaba. Avenue Ndambo numéro 56. Na avenue Ngandu 56. Où mon père et son grand-père, son grand frère habitaient la même parcelle. Esika papa aboti ngai na yaya na ye bazalaki lopango moko. Et c'est là où j'ai passé mon enfance. Nde place nga nakolaki. J'ai vu la pauvreté. Namoni bobola na Je voyais comment mon père était pauvre. Nazomona ndenge nini papa na nga azangaki. Et je m'étais décidé. Mpe nga na bandaki kotia. J'aurai des enfants Na bandaki koloba ngai mpe. qui ne connaîtront pas la faim. Oyo bakoyebaka nzala te. C'est de l'injustice. Eza likambo na injustice. Et Jésus est venu mettre fin à l'injustice. Mpe Yesu aye nde kosukisa injustice. Notez ceci. Il y a eu beaucoup de lois pour protéger les pauvres. Oyebi mibeko basala mingi mpona kobatela babola. Juste pour protéger les pauvres. Ka mpona kobatela En d'autres termes, pour que les pauvres deviennent riches. Eza na eteni mosusu toloba ete eza mpo Si loin. Nga nazwi bobele Où je te motoba. donnerai peut-être des références bibliques pour que tu puisses vérifier. Na opesa ba référence po vérifier. Mais plusieurs lois. Kasi mibeko mingi. Nous avons la loi qui parle de droit de glaner dans les champs après moisson chaque année pour les pauvres. Tobandi na mobeko ya liboso bapesi motindo bapesi balobi ete bato bakendaka koglane soki bazwi babuki biloko babitika wana etikalaka wana. La loi accordant le droit de glaner dans le champ après la moisson chaque année. Motindo wana epesi babola nzela ya koya kolokotaka bitika mbula nyonso nsima na bazwi. Vous allez voir ça dans le livre de Deutéronome chapitre 19. Okuta mwana buku ya Chapitre Deutéronome. 24 verset 19. Mokapo ya 29 molongo ya kotanga 19. Ruth chapitre 2 verset 2. Soki otangi na Luka mokapo ya 2 molongo ya kotanga ya 2. Ruth est allé glaner après le moissonneur. Luta akendaki kobanda koglane kolokota biso. Juste ramasser les choses. Aya boye kolokota. Pour que les pauvres soient protégés, qu'ils ne meurent pas dans la famille. Po ete mobola ye abatelama akufa na nzala te. Donc Dieu a fait toutes ces lois. Nzambe asali ba mobeko nyonso. Pour protéger les pauvres. Mpona kobatela babola. Pour que les pauvres puissent avoir quelque chose. Po ete mobola azwa ata eloko. La loi numéro 2. Loi ya mibale. Autorisant celui qui a faim. Kopesa nzela na moto aza na. À prendre dans un champ. Aya kozwa kati na elanga. De quoi se rassasier. Nyonso esengeli na ye kolia. Deutéronome chapitre 23 verset 21. Deutéronome ya 23 molongo kotanga 21. Matthieu 12 verset 1 à 8. Totanga pe Matayo mokapo ya 12 molongo kotanga ya 1 kino. Même les disciples de Jésus ont mangé dans les champs comme ça. Ata bayekoli na Yesu pe bakende kolia kati elanga. C'était une loi établie. Eza mobeko basi batia. Que si quelqu'un a faim, il peut entrer dans un champ et prendre les choses de manger. Soki moto ayoki nzala akota kati na elanga alia. Loi numéro 3. Loi ya misato. Tout ça c'est pour protéger les pauvres. Nyonso eza mpona kobatela babola. Loi numéro 3. Loi ya misato. Nous avons l'année sabbatique. Eza mbula oyo ya sabata. Pendant laquelle tous avaient libre participation aux fruits de la terre. Na eleko wana moto nyonso akosangola na bambuma mabele ebimisi. Lévitique chapitre 25 verset 5. Otangi buku na Lévitique. Donc dans cette année sabbatique, na mobu wana na sabata, tout le monde avait droit d'entrer et prendre le fruit de la terre. Moto nyonso azalaki na ndingisa ya kokota mpe kozwa mbuma ya mabele. Tout le monde alors. Moto nyonso. Mais aujourd'hui, il y a de l'injustice. Kasi lelo injustice. Je reprends Lévitique chapitre 25 verset 5. Lévitique. Il y a des gens qui ont des dépôts. Eza na bato baza na ba dépôts. Juste des dépôts de foufou, des dépôts des histoires. Babomba fufu na ba semoule nyonso ya kolia. C'est Papa Gédéon qui disait. Papa Gédéon bando. Parce que vous avez gardé toutes ces choses. Lokwa bobomba biloko nyonso. Dieu va retirer seulement ton esprit. Nzambe olongola ka molimo na longoli ka elimo na yo. C'est fini. Esili. Beaucoup de gens Eza na bato mingi. gardent en abondance la nourriture. Baza kobomba penza ebele na biloko. Alors qu'à Mbanzalemba, à Ngaba, il y a des gens qui ne mangent pas. Nzoka na Mbanzalemba, na Ngaba, okiti ata na lifulu bato baza Il y a des gens qui jettent la nourriture dans la poubelle. Eza na bato so oke na fulu abwaki biloko. Mais il y a aussi ceux-là qui n'ont pas mangé pendant 10 jours. Kasi eza pe na bato basali mikolo zomi alia ata Que kolia. Dieu nous fasse grâce. Nzambe asunga biso. Prêcher et guérir les pauvres. Toteya pe tobikisa babola. C'est-à-dire, Elingi ces choses vont nous aider makambo ekosunga biso. pour éradiquer la pauvreté dans Mpona notre vie. kolongola kimobola na bomoi na biso. Je vais encore ajouter, Naye nabakisa. l'église a été créée aussi pour éradiquer la pauvreté. Eklezia yango epimamaki mpona kolongola mobola. Ça continuait, bien-aimé, même au temps des apôtres. Ata na eleko bantoma babandaki Ils kosala devaient travailler pour et faire disparaître la pauvreté dans l'église. Esengelaki na bango basala mosala mpona kolongola mobola kati na La Bible nous dit dans l'église primitive, il n'y avait plus d'indigents. Na eglise na ebandeli bazangi bazalaki lisusu. Mais pourquoi dans nos églises nous avons des indigents pendant beaucoup d'années? Kasi mpona nini kati ya ba eglise na biso toza na bazangi mibu Cette affaire. Nous allons traiter ça. Tokokundola mpe makambo. Pourquoi il y a toujours des pauvres? Yango mpo na nini babola mingi bo? Il y a une recommandation biblique. Eza na lita liloba moko Nzambe. Deutéronome chapitre 15, verset 4. Soki otangi buku na Deutéronome mokapo. Ça, c'est le verset de Papa Alain. Molongo akotanga emene wana eza molongo Papa. Je pense que c'est la dernière prédication chez nous au Nigeria. Yango nde ezali litene ya suka epai. Toutefois, chez toi, Alobi toloba boye liko epai. Toutefois, chez toi, il n'y aura pas de pauvres. Epai na yo babola bakozala te. C'est une recommandation. Ezali liloba motindo Nzambe. C'est un ordre. Eza motindo. D'où vient la pauvreté? Bobolo euti wapi? Je vois la pauvreté dans notre église congolaise. Nazomonaki mobola na eklezia na biso. C'est pour cela que vous constatez des divisions bizarres. Nde na wana ozomona bato kokabwanaka. Tout ce que vous êtes en train de suivre à la télévision, nyonso ozolanda na TV, c'est suite à la pauvreté. Euti na kimobola. Je ne vois pas Oyedepo Adeboye en train de faire ces choses. Nazomona Oyedepo Adeboye asala makambo oyo. Qu'est-ce qu'ils sont en train de chercher? Bango baoluka nini? Ça, c'est la pauvreté. Eza kimobola. Il faut que l'église soit guérie de la pauvreté. Esengeli eklezia ebika na En commençant par nous-mêmes. Ebanda na biso. Nous devons refuser la pauvreté. Toboya kimobola. Si tu es d'accord avec moi, dis amen. Zondimeli nga loba amen. Non, bien-aimé. Te ndeko. Il y a quelqu'un membre de l'église qui peut prendre l'influence sur le pasteur parce qu'il a quelque chose et le pasteur n'a rien. Okomona mondimi loko aza na misolo abandi kopesa mitindo epai na pasteur koteya deuxième bureau te nyonso wana kaka po aza na mosolo aleki pasteur. Pour votre information, Oyedepo est plus riche que le président de la République. Tika nayebi so Oyedepo aza plus que président de la République. Adeboye est riche plus que le président de la République. Adeboye aleki président ya Nigeria na mbongo. Tala, totikaka komona makambo oyo tozomona awa. Tochange ba vision na biso. Change ba vision. Tika komona ba biloko ozomona. Nyonso ozomona awa na cité eza ba paroisse. Ba cellule. Nyonso bomona awa eza ba cellule. Change vision na bino. Soki mokolo Nzambe akosunga bozwi mbongo toke biso nyonso na camp. Toke pa wende otali kaka osilisi omati avion ozongi. Opike crise. Omoni commune ya Ngaba mobimba eglise ya moto moko. Vous savez, parce que nous sommes dans le système de la pauvreté Nyonso eza po tovandi na motindo ya et nous babola. acceptons ça. Mpe tozondima yango. Aujourd'hui, nous allons les briser au nom de Jésus. Lelo tokobuka yango na kombo na Yesu. Loi numéro 4. Loi numéro 4. Institua les repas qu'on appelle les repas de dîmes. Et oyo batie koliaka repas babengi ya moko na zomi bato baza kopesa. Demanda aux propriétaires d'inviter tous les 3 ans. Kosenga na bato oyo bazali na yango babengisa nsima na bambula nyonso Les misato. Lévites, les pauvres et les étrangers. Babengisa Balevite, babola mpe bapaya. À un grand repas. Baya kolia. Deutéronome chapitre 14, verset 28. Deutéronome 14, verset 28. Tout ça pour qu'il n'y ait pas de pauvres. Nyonso wana mpo ete babola kaka nde bazala te. C'est à cause de ces choses, quand Jésus a constaté, quand Dieu a constaté, la pauvreté continue. Eza mpo na makambo ntango Yesu amoni ete kimobolo eza kokoba Il kaka. est venu, il n'est pas venu seulement pour sauver. Ye ayaki kaka mpo na kobikisa bato baza kobela te. Non, il n'est pas venu seulement pour guérir Ye ayaki kaka mpo na kobikisa les malades, ba malades. mais il est venu résoudre le problème de la pauvreté. Aye nde mpo na kopesa eyano na Nous likambo ya devons résoudre le problème de la pauvreté dans nos vies. Esengeli na biso topesa biyano na kimobolo. Ça peut changer. Ça peut changer. Ekoki kobongwana, makambo ekoki kobongwana. C'est ça mon problème ce matin. Yango nde likambo na nga ntongo lelo. Les apôtres Bantoma se sont réunis basangani pour étudier comment éradiquer la pauvreté. mpo na koyekola tokosala ndenge nini kimobolo esili. Et la Bible dit, Mpe makomelo ceux qui avaient beaucoup baye bazalaki na ngo ebele vendaient leurs biens bazoteka bozwi et ils donnaient aux apôtres mpe baye bapesi et ils distribuaient aux gens. bango bandi Et ces gens-là mpe bato wana ne croisaient pas les bras. bakangi maboko te Ils travaillaient bazosala dans les affaires. na kati na miboko Ils amenaient l'enfant et les dîmes. L'église. L'église est devenue riche. Il n'y avait pas d'indigents. Mbala moko bazangi bazalaki lisusu te. Il n'y avait pas d'indigents. Nous devons résoudre ces problèmes. Esengeli na biso topesa biyano na Je prie que cela commence ici à Ngaba. Nga nazosambela ebanda ya bona Ngaba. Puissance, puissance. Abi, l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Abi, molimo na Nzambe eza likolo na ngai, apakoli ngai kasi mpo napesa sango malamu epai na baboni. Biso nyonso nde toza kotelemisa bakoka. Ebele baza batelemisa bakoka. Malheureusement bafilma te. Mais eza na tata moko na Nigeria asalaka seminaire te, asalaka mpe croisade te. Enseignement biblique mpe oh non, toza na seminaire ya mateya ezalaka te. Batambolaka na ba camera na ye place nyonso. Place akokoma abandi yango. Miracle moko kaka ekoleka na TV pendant 10 ans. Tata wana boyebi ye. Bato ebele balandaka ye na TV. Mpo na nini? Mpo aza na mbongo, aza na TV. Makambo ebele Mzee Gedeon asala awa, soki batiaka ba camera, mbele toluka place ya kotia bango. Mais film eza te, support moko eza te. Ba misusu baza basekwisa bakufi, tapage esalama te, makelele eza te. Mais mbisi abimi na likolo ya moto. Bon, na moto asekwi na mbisi abimi na likolo, miracle eza wana. Non, naza contre te, mpo nga si namona museleki ata abimi na zolo ya moto vivant. Oui, mais mbisi na biso ya Nigeria. Nazotiola yango te. Mais to comparer miracle ya resurrection na mbisi abimi na likolo ya moto, wapi eleki? Mais bozo bomona ba image nango. Nzambe asunga biso. Nzambe asunga biso. Natelemisa paralytique moko na Nigeria, Philippe. Mais ba filma te. Siko ntango bando loba ba aventurier créer ba biloko na po asala succès. Nyonso wana pona nini? Pona pauvrete. Nzambe asala biso grace. Y compris nga moko. Nanu nakomi te po nga misu na nga emonaka Kinshasa te emonaka Nigeria. Ata naleki na naza na likambo te namonaka mutu moko te oyo ako inquieter nga na Congo. Nzambe asala biso grace. Yango wana papa Idaos alobaki nous sommes assis dans les lieux celestes ensemble avec Jesus Christ. Toluka lisusu makambo ya likolo te, tobanda koluka makambo ya se. Papa Mzee Gedeon azoloba ye atangaka Bible ndenge mosusu ye ondimaki te. A dit nous sommes assis dans les lieux célestes avec Jésus-Christ. Ne cherchons plus les choses d'en haut, cherchons maintenant les choses d'en bas. Parce que celui qui est en haut ne regarde pas en haut. Oyo aza likolo atalaka esu likolo te, atalaka nde na se. Le temps est arrivé. Ntango ekoki. Tu peux aussi travailler, tu peux aussi faire le commerce, ce n'est pas un péché. Kosala sala mpe mombongo eza lisumu te. L'évangile du pauvre est méprisé. Sango malamu ya mobola toza mayele koluta. Vous s'est fait pauvre, s'est fait pauvre pourquoi? Yesu amikomisaki mobola mpo na Pour qu'il soit écouté parmi les pauvres. Mpo babola bayoka ye. Parce que le problème d'Israël était la pauvreté. Parce que likambo na Israël ezalaki nde kimobola. C'est comme papa l'avait dit hier. Eza kwa papa la Il se fait comme un kuluna. Akomi lokola kuluna. Tozomona nga ya. Esanga benga. C'est ce que Jésus a fait. Yango mpe Yesu asalaki. Il est devenu pauvre parce que le grand problème d'Israël c'était quoi? La pauvreté. Akomaki mobola mpo ete likambo monene na Israël ezalaki Parce que parmi les pauvres, il ne faut pas que tu puisses te faire comme un riche. Mpo ete katikati ya babola koya te lokola moto ase abonga. Ekobima okozwa ekotiola bango. Sala mpe lokola bango. Yango monaka mindele ebele ba prédicateur ya mindele ebele bayaka balataka veste te. Mais na mokili na bango ya poto bateyaka na ba veste. Soki baya olongoli veste bopesi chemise moko ya liputa alati. C'est ce que Jésus-Christ a fait. Le grand problème, ce n'était pas les paralytiques. Oh. Likambo monene ezalaki bakakatani. C'était la pauvreté. Ezalaki na kimobola. C'est comme ici chez nous. Eza lokola epa na biso. Mbongo eza mais bato baza na mbongo bakangi mbongo na bango bavandi nango. Eza pe na ba banque te batimola mabele batia na mbongo. Eza na Congo. Eza na Congo. C'est de l'injustice. Bato mosusu ba souffrir. Non, il faut que cela cesse au nom de Jésus-Christ. Esengeli makambo nyonso esila na kombo na Yesu. Je le déclare et je le décrète. Natatoli pe na Nous avons la cinquième loi. Tozui loi ya mitano. Loi fixant la célébration de la. De l'année jubilaire. Oyo balobi baya kosepela mokolo oyo bakosala jubile. Dans cette année, on remettait même ce que l'homme avait vendu. Mokolo wana bazongisela te moto atekaki biloko na ye. Tout ça pour qu'il ne soit pas pauvre. Nyonso wana mpo azala mobola te. Et ce n'est pas seulement six lois, c'est plusieurs, beaucoup de lois. Soki kaka na balwa motoba te, ezali ebele. Lévitique chapitre 25, verset 10. Sotangi Lévitique 25 verset 10. Vous voyez tout ça, bien-aimé. Omoni nyonso, molingami. Raison pour laquelle Jésus dit: l'Esprit sera sur moi pour traiter le problème de la pauvreté. Nde ntina nango Yesu alobi ete molimo na Nzambe azali likolo na ngai mpo ete nasukisama. Homme de Dieu, servante de Dieu. Mosali ya Nzambe mwasi mpe Nous devons résoudre le problème de la pauvreté. Esengeli na biso topesa biyano. En commençant par nous-mêmes. Kobanda na biso moko. Comment est-ce que nous pouvons nous réunir comme ça, 10 dollars, il n'y a pas 10 dollars? Ndenge tokosangana bo 10 dollars, moto apesi 10 dollars te. Comment se réunir comme ça, 100 dollars, personne ne peut me donner 100 dollars? Tosangani bo basengi 100 dollars, moto atema na 100 dollars aza te. Non. Te. Il faut que cela cesse. Esengeli makambo. Il faut que cela s'arrête. Esengeli esuka. Dans le nom de Jésus-Christ. Na nkombo na Yesu. Je suis en train de partager l'expérience. Nga nazokabola oyo nga na mesene oyo nayekoli. Je suis en train de partager ça. Nazokabola oyo nga. Biso tozwi yango. Même ndenge toza tozocomprendre te. Kanda na biso yango wana omoni. Et puis bato bamemi bale bakabwani mbangu mbangu. Eloko nini ekabwisi bango? Pauvreté. Pauvreté. Biso totravaillaka biso misato, mokonzi na biso ye. Donc c'est difficile okotelanga problème na okindi ndenge eza peut-être voyage moko boye kosalama ou bien eloko moko, non, parce que makambo ya mbongo si tolonga yango. Okobebisa motema na ngai te likolo ya mbongo. Et puis nateyaka mpo na mbongo te. Soki bopesi nga, gloire à Dieu. Soki bopesi te, nake moko bobengisa nga, nakoya lisusu. Nateya na église moko boye na cité moko boye, dimanche, ah, baosala construction. Nabi topesa mbongo ya construction, paf, 14 000 dollars. Nayebisi mpe pasteur eloko te. Me lobi elandaka, abenge nga, alobi: "Non, omoni papa, tozosala baréunion nanu." Nga lobi: "Me nga naza kuna te na baréunion na bino." Basala réunion, basala réunion na ndenge esila, esila mpe esila ti lelo esila. Est ce que moto azoyokanga? Non, il faut tochanger mentalité, tolongola biloko wana ke mbongo ekabolaki bato. Non, ça c'est la pauvreté. Mbongo yango ezali combien? Mbongo ezali combien? Mbongo ezali combien? Vous savez, quand nous sommes ensemble, nous allons gagner plus que l'argent. Biso tosangani na bondeko. Quand je suis en train de parler, papa Gédéon sait que je dis vrai. Makambo. Papa Alain sait que je dis vrai. Papa Alain, papa Gédéon ayebi makambo nazoloba eza solo. Amen. Et quand il parle, je sais que c'est vrai. Mpe ntango azoloba, nayebi te alobi solo. Alléluia. Oh my God. Je vais terminer dans quelques minutes. Naye nasilisa. Sixième loi. Loi. Loi facilitant à tous les droits de rachat du patrimoine. Motindo epesi nzela na moto nyonso aluka basikola ye to mpe azongela bozwi na ye. La loi facilitant à tous les droits de rachat du patrimoine aliéné. C'est la bonne parole. Celui qui a reçu la bénédiction de son père, la bénédiction des hommes de Dieu, il ira et il réussira. Qui a besoin de la bénédiction? Est-ce que je parle à quelqu'un? La bénédiction de Dieu changera ta vie. La bénédiction, c'est quoi? La bénédiction, c'est la faveur. C'est la faveur divine. Tu n'as pas travaillé, mais tu as gagné. Tu n'as pas combattu, mais on t'a donné la victoire. Ça, c'est la bénédiction. La Bible dit: "Venez à moi, pour tout ce qui avait soif, venez manger, venez manger, venez boire, sans rien payer, sans rien payer. Venez acheter, sans rien payer." Je déclare, quand vous allez sortir ici, la faveur de Dieu va vous accompagner. Vous mangez. mangerez sans rien payer. Vous boirez sans rien payer. Vous achèterez sans rien payer. Est-ce que je parle à quelqu'un? Le temps est arrivé. Pasteur Alain l'a dit. Trois fois, on lui a donné des voitures. Il n'a pas acheté. L'homme de Dieu, tu n'as pas besoin d'aller acheter le véhicule. On peut te donner aussi. Tu n'as pas besoin d'acheter les vestes. C'est ici seulement na Congo. Oyo bapasteur bakendaka na boutique, asombi veste à 3000 dollars, asombi veste à 1000 dollars. Eza babêtises. Pasteur normalement ana kosomba soulier te, ana kosomba veste te. Il faut Nzambe asuscite bato oyo bakosombela baveste, oyo bakosombela basoulier. Nazoloba makambo nayebi ya tika. Bénédiction ya semaine oyo efonctionne na vie na yo. Wana besoin te tosala cotisation osomba lupango, me Nzambe akotelemisa motu moko asombi lupango, mosusu aconstruire, mosusu atie baesima. Toana besoin bénédiction, koyokaka soni te. Yebisa bana Nzambe, la Bible dit: l'inférieur est béni par le supérieur. Bapesaka yo mbongo me bapambolaka yo te. Bapesaka yo mbongo me bapambolaka yo te. Motu moko te na église ana droit kopambola pasteur. Pasteur nde aza na droit kopambola ye. Est-ce bato yango baza mpe bazala te? Soki eza yo, pesanga amen lokola kake. Après programme oyo, après programme oyo, osomba lisusu baveste te. Nga nazokumisa Nzambe. Baveste naza nango, soki eza na oyo nasomba, ekozala misato ya pamba. Oyo etikala, basombela ngai. Oyo etikala, bakabela ngai. Yango nazobondela Nzambe. Un homme de Dieu akokontinue ndenge wana te. Il faut makambo echange. Yebisa bango, Nzambe apambolaka. Yo nde ozotya kaka maloba. Papa Oyedepo atelemaka pendant 4 heures du temps, azopesa bénédiction prophétique, azoyebisa bato: lobi okozala boye, lobi okozala motu boye, makambo ekosalamela yo boye, ekosala. Bato bazozongisaka amen pendant 4 heures du temps. Soki ekoti, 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 zala sûr, un jour ekobima. Ekobima na forme ya mbongo, ekobima na forme ya voiture, ekobima na forme ya Nzambe apesi yo bénédiction. Bénédiction eza na monoko na yo, kokanga monoko te. On nous voit comme des pauvres, mais nous enrichissons plusieurs. Toza lokola bapauvre, mais tozokomisa bato ebele bazwi. Nga nazodéclare, kobanga te mpo ozangi mbongo. Eza kaka question ya temps. Sikoyo nde makambo ezochange. Lokola vie na yo ezodépendre na bato ebele oyo ozokamba, continue kopambolaka bango, continue kopesaka bango, continue koyebisaka bango. Yango nde eza différence ya évangile ya Jean Baptiste na école ya Jésus Christ. Ya Jean Baptiste kokufa, mais ya Jean, ya Jésus Christ, même ntango azomata likolo, azotikela bango mapamboli. Est-ce eza na moto azoyoka ngai? Simon Pierre awanga na ye, mapesa ye responsabilité. Wana eza évangile ya Jésus Christ, wana eza école ya Jésus Christ. Awanga na ye, mapesa ye responsabilité. Est-ce eza na moto azoyoka nga? Soki Judas akufaka te, mbele Yesu alingaki kozongisela caisse ya église. Nazoyeba te soki moto azocomprendre makambo azoba. Amiboma ye moko, amiboma ye moko. Or Judas, makambo asalaka ezalaki mpo na sali na yo na ngai. Donc en quelque sorte tokoloba Judas merci, mpo asala makambo ya malamu. Pambola bato, bénédiction eza malamu. Kolobelaka bénédiction, kolobelaka baveste te, kolobelaka mbongo te, lobelaka nde bénédiction. Soki ekoti, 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 mbongo ekobima, voiture ekobima, bandako ekobima, mabala ekobima. Est-ce bato yango baza mpe baza te? Soki eza yo, telema, telema likolo, sote swa lipamboli. Tiango na poche, tiango na poche, tiango na poche, tiango na saki na yo, tia na poche, tia na saki. Bénédiction eza na espace awa lelo. Nalingi otondisama na mapamboli. Yo mpe faut que olibérer yango. Eloko ya mibale, toyebisa bato mpo na prospérité. Prospérité ezalaka lisumu te. Oyo évangile ya prospérité. Prospérité eza lisumu te, prospérité eza malamu. Eske moto aza abi azoyoka ngai? Prospérité ezalaka malamu, prospérité eza oyo ozokanisa te. Prospérité na langue hébraïque eza tchaulak. Tchaulak elakisi eloko nazolakisa sikoyo, papa mosala, eloko nazolakisa sikoyo. Nayebi te ndenge akoloba ngo, me bino moko bomona yango nde bino bobengaka prospérité, boyebaka te. Mais prospérité eza eloko elingi tout simplement Nzambe atindiki moto. Nazobondela Nzambe atindika yo, Nzambe atindika ministère na yo, Nzambe atindika makambo na yo. Eske eza na moto moko Nzambe azotindika? Osanti lokola Nzambe azotindika yo? Tika Nzambe atindika yo esika okoma te, okoma makambo osala te, osala. Prospérité ezaka mbongo te, prospérité eza veste te, prospérité eza Nzambe atindiki ngai, Nzambe atindiki ngai. Soki Nzambe atindiki moto, ata basangani bakanga ye, esimba te. Nabondela ndenge tozali awa, nalingi bino tellement mingi, nalingi bino tellement mingi. Oyebi eloko nalingeli bino? Boza humble, boza humble. Gedeon, Nzambe alukaka bato ya boye. Bolandanga bien, botanga bibebo na ngai, botanga balèvre na ngai. Mikolo ezoya, moko na mibale misato na bino bakokamwisa Kinshasa, bakokamwisa Kongo awa. Nzambe akotindika yo, nalobi Nzambe akotindika yo, Nzambe alola atindika yo. Soki Nzambe atindiki yo, moto akokanga yo akozala te, moto akolimite yo akozala te. Yo mpe kende tindika bana Nzambe, tindika église. Soki eza yo, tindika voisin, tindika ye mwa moke, tindika ye mwa moke, tindika ye. Nzambe azotindika yo, Nzambe azotindika yo. Soki Nzambe atindiki yo, moto akokanga yo aza te. Je souhaite que tu prospères à tous égards. Je souhaite, verbe souhaiter na langue grecque eza verbe ordonné. Alinga loba j'ordonne que tu prospères à tous égards. Awa po azolobela mbongo te, po moto oyo azolobela aza l'homme riche, le plus riche de l'église. Kombo na ye déjà eyebana, aza moto aza kosunga bato. Nazalaki na maladi na nzoto na ye. Apôtre alobi: comme âme na yo ezoprospérer, nalingi mpe nzoto na yo eprospérer. Maladi elongwa na nzoto na yo, maladi etika nzoto na yo. Alingi aloba na ye, il faut maladi ekende. Naza koordonner na ntongo ya lelo, nazosukisa na koordonner, naza koordonner oprospérer à tous égards, oprospérer à tous égards. Yoka, nayebisa yo, soki âme na yo ebandi oprospérer, oza na raison te ya kotikala pauvre, oza na raison te ya kotikala maladi. Kende yebisa bana Nzambe baprospérer. Nzambe atindika tindika, Nzambe atindika tindika bango. Yango wana, bien aimé, il faut toyeba koloba. Nayebi te soki makambo nini. Bajuif baza bariche, baarabe baza bariche, bongo biso toza banani po tozala kaka babola? Baaméricain balongaka na États-Unis, bake koluka mbongo na Jérusalem, bake koluka mbongo na Israel, bake koluka mbongo na Arabe, na Arabie Saoudite. Bongo biso lelo oyo toza banani? Ezala bana ya Agar, ezala bana ya Agar, ezala bana ya Asara, bango nyonso baprospérer. Bongo biso toza bana ya nani po totikala kaka boye? Prêcher et guérissez les pauvres. Est-ce que eza na moto azoyoka ngai? Prêcher et guérissez les pauvres. Pour guérir les pauvres, il faut leur montrer le travail. Ils doivent travailler. La Bible dit: travail procure l'abondance. Toute activité, tous les précieux trésors d'un homme, c'est son activité. Est-ce que moto azoyoka ngai? Botika nanu bamabondeli ya ba 100 jours, bamabondeli ya ba 100 jours, ya ba 200 jours. Yebisa bato basala mosala. Oyo asali te akolia te. Est-ce eza na moto azoyoka ngai? Eza na baéglise ebele na mokili mosusu batraiter problème wana, basilisa pauvreté na kati ya église. Oyebi ke Nzambe aza Nzambe ya bachômeur te. Abraham azalaki homme d'affaires. Isaac azalaki homme d'affaires, Jacob azalaki homme d'affaires, Daniel azalaki homme d'état, David azalaki homme d'état. Bango nyonso bazalaki kosala quelque chose. Yo mpe okoki kosala mpe quelque chose. Ezalaka lisumu te. Apôtre Paul azalaki architecte, azalaki kosala batante ya kitoko na kati ya mboka, mpe ezalaki kopesa mpe mwa quelque chose. Kolandalanda bilandalanda te. Soki omoni mosala kosala, sala. Nazobondela Nzambe tomatisa ba initiative. Eglise ezala na bilanga na yango, tokomisa bato mentalite ya kokende kosala mpe bilanga, ya kobokola bambisi, ya kobokola banyama, ya kobongola pauvreté na eglise. Le travail, teya bato sur le travail, parce que le grand problème, c'est la pauvreté. Bato basala eloko te, moye bapesa mpe eza te, baza bazotala me makambo ekozala boye te. Muze yo moko paster mobola, bandimi na yo babola, bato nyonso babola, nani akolela na nani? Makambo ifo echange. Yesu ayaki lokola mobola, bazalaki na bato ya mbongo pembeni na ye. Joseph d'Arimate azalaki wana, Nikodeme azalaki wana, mwasi oyo Suza azalaki wana, bayaki kosoutenir na babiloko na bango. Yo mpe ata soki ozosala te, me bato baza pembeni na yo. Yango moni baeglise mingi kufa eza pasteur ye moko asalaka te, atie pasteur mosusu, aconsacre pasteur mosusu mpe ya chômeur, chômeur ya makasi, gravement chômeur. Baconsacre trois pasteur, moto atangaka mbongo asalaka eloko moko te, yango azoyiba mbongo ya mabonza. Badiacre bachômeur, bakoriste bachômeur, bato nyonso babola. Eglise wana eza na longévité te. Boyina bapasteur te, soki mwa moto aye na mbongo aeleve ye, koyina te. Donc ntango mosusu mpe ezalaka mwa stratégie ya kopesa équilibre, mpo soki tosangisi bapauvreté na biso, ekobimisa division. Est ce que bato bazoyoka makambo nazoloba wana? Eza yo, opesanga amen na bien. Yesu ayaki lokola pauvre, mais akota na ndako ya bapauvre te. Soki oyebi ndako ya pauvre moko Jésus akota, yebisa ngai. À part Nzambe, ndako ya Simon Pierre, à part ndako ya Simon Pierre, soki oyebi ndako mosusu ya pauvre oyo Yesu akotaki, ayebisa ngai. Ayaki lokola pauvre, akota na ndako ya Simon le lépreux, akota na ndako ya Zache, akota na ndako ya Marie na Marthe, akota na ndako ya bana mbongo ebele. Ye moko lokola pauvre. Yango nde bien aimé, koyinaka pasteur te, mpo mwa motu ntongo aza na mbongo, pasteur akangami na ye, tika akangama na ye, ezalaka mpe bien. Awa tozala makambo ya bapasteur, tozoloba nyonso eza clair, parce que soki okangami na bapauvre, un jour bakoloka yo. Travail, travail. Après le travail, nous devons lui montrer les données. Nsima na yo kosala, soki bato basilisi kosala, lakisa bango kopesa. Biso moko toyekola kopesa dime. Biso moko toyekola kopesa dime. Moto moko te aza Melchisedek na ministère. Yesu azalaki Nzambe, me aluki afabrike papa, papa adoptif, kombo ne Joseph. Afabrike papa. Parce que soki okoti na nzoto oyo, il faut ozala na mentor, il faut ozala na couverture. Moto moko te aza Melchisedek na ministère na ye. Luka esika moko opesaka dime na yo. Est ce que moto azoyoka makambo nazoloba? Ebanda na biso moko, tobenga na pauvreté, tozala bato ya sacrifice. Mokolo ekokotela yo, vie na yo ekochange. Mokolo makambo ekokotela yo, vie na yo ekochange. Saint Esprit asunga biso. Kanda nazalaki nango lelo, yango wana ayaki kosalisa makambo mosusu, taya kosilisa nini, po nyonso etikali eza conséquence ya nini? Mobola. Ozomona na Bible, na vérifie muse, na vérifie, nasali lecture makasi, bakota bapauvre, pauvreté ebele. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux! Oh. Mambo ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka Me yango ebandi. Mama, leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torekipere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo, awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numero 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwana Banda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle eza kaka, to peut communiquer, information eza que les Nazaréens aza na mwa souci moke, vraiment souci moko technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, nayebi ke bo acceptaka biso na bandako na bino ka lolenge tozali. Vraiment tokosenga na bino na bolingo ya Nkolo, bayo bolingaka kolanda mingi mingi les Nazaréens, vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News. Donc nde kaka ekomami wana les Nazaréens News, parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oyo boyebaki liboso ezwi un petit problème technique. Donc moyen tokotisa ba vidéo ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo ya mosala oyo tozalaka nango tosaleli bino les Nazaréens News. Donc les Nazaréens News nde ya bino, les Nazaréens News donc eza kaka les Nazaréens, donc ndako ya les Nazaréens, okay? Famille les Nazaréens toujours, mais news obeti kaka les Nazaréens News ndenge bakomi yango wana, oclique na place bakomi s'abonner, osabonner massivement. Donc s'abonner, oyebisi mpe moninga s'abonner, oyebisi mpe ndeko asabonner. Donc bosabonner massivement s'il vous plaît. Baye bolinga Nkolo, baye bolinga la sœur Tiffany, baye bolinga la princesse de l'Éternel, bosala yango mpona bolingo ya Nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Omonika émission otali oyo, attaque otali. Donc tozo suka kana ba minutes oyo, ba 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Parce que moi toke mula eza te. Donc ba témoignage olandi oyo, table sainte oyo olandi, mission ka uti olanda oyo, attaque oyo olandi ya moke oyo. Donc cliquez lien oyo eza na se wana. Après titrage, kazo elandaka wana. Donc soki omoni titrage na se wana omona lien. Alors cliquez lien wana ekomema yo directement na Les Nazaréens News. Donc ocliquer kaka, donc otali attaque, okomona titrage eza wana. Sikoyo na se ya titrage wana okomona lien final, lien wana ekomema yo na Les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie mpo bokozala bokosabone ebele ebele ebele. Ciao. Mokolo moko nazalaka wana, bana Israele bazoleka Egyptien na nsima, nga nazalaka na katikati kote Josue. Baegyptien bazolanda biso, batikali to batikali te, basili to basili te. Loba Satana aza na ba problème. Oh, asimbi kisi, asimbi kisi ya likambo ya kisi te. Yo mpe kende oluka kisi na osala nini osimba. Biso tozoyemba.